esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Bikisana no mitema. Bikisana no mitema. Bikisana no mitema. Oh. Pamba te. Alléluia. Bikisana no mitema. Bikisana no mitema. Mitema ya bato. Bikisana no mitema. Mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo. Oui. Ya souris. Ya souris. Mukanya. Mon Dieu. Oyebi nini? Nzambe na ngai, Nzambe. Oyebi nini? Oyebi nini Nzambe na ngai, leki na ngai? Mama, oyebi moko? Oyebi moko. Jésus. Nzambe, j'arrive pourquoi? Je suis très content de te voir. Nazo komitungisama mpo na bino. Tema naza so na telefone te. Oza so na telefone te sunde. Ah. Ngaka depo okomelanga une fois okomelanga adresse, heureusement okomelanga adresse. Donc nde tose décida mpe na papa na mama, d'ailleurs ezalaki matata mpo wana kita kini ana ya mais toconvaincre nde mama parce que papa azalaki ne pardon. Donc mpona okoma boye obungi te, compliqué mpe te. Tuni tuni kaka luka mpe quartier boya nango eza quartier moko ya eyebani yebani yango moni nde mpe nakoma. Makambo ebele, balibala oyo, batelefone jordi, bacomplication et tout, yango na nde kobenga bino te. Sinon je suis très contente, maman. Bengaka te eloko te, okendaka depo benga une fois, depo komela na Facebook une fois juste. Makambo eleki ebele. Makambo lisusu nga akoti na ngai yo bien bomesa. Mobali tolingani, mais aza bacaractère moko boye insupportable, alinga te nasalela telefone. Oh. So moninga jour wana nabengaki mpo ezalaki wana mpo nabenga ye so azala wana. Donc ata kobima alingaka te nabima, so kobima tobima biso mibale, tozongi naza awa. Oyo eza amour, eza obsession, eza libala te, eza esclavagisme ou encore oza esclave. Mais grande sœur, oyebi te ke otiki baparent no na batete kuna, oyebi comment est-ce que papa na mama bazalaka, baza inquiet na niveau mo oza na idée te. Donc so omoni nga 4 mois vraiment bepo oyebi 4 mois, na 4 mois une fois mama na kuna alela mabe, asala boye mabe, asala boye mabe, nde tose décide nga nakita ano moninga na ye yango mobali yango jorvi na telefone mwasi deja vanda na kati ya ndako boye daa kote na kati ya ndako, mais alingi tosalela telefone, ça pas de sens. Na ngamu nayambaki ye vraiment, soki vraiment mama na papa bayoki makambo motoki esa propre te, esa kitoko te, libala abala o masomba o te quand même. Aza na baraison nazopesa. Baraison nini yo bopesa kaka raison? Yo sikoyo olingi opesa mobali no raison, me baparent no kuna baza inquiète likolo. Ezotungisa ngai chaque jour, etungisaka ngai, fo nabenga. Tobengaka na kabine te, nga nasepeli na ye te. Non, nasepeli na ye te. J'entends des voix dans cette maison. Sa voix est nani nani. Depuis quand? Depuis quand? Non, dis-moi, depuis quand? Napekisa bato na ndako oyo to te? Yebisa ngai, napekisa bato na ndako oyo to te? Je parle à qui? C'est à qui que je parle? Non, dis-moi, yebisa nga. Napekisa bato na ndako oyo te? Donc tu commences à faire des relations avec les gens, des voisines, et voilà, c'est ça? Ah ouais, je comprends. Tu comprends quoi? Donc tu es une maline. Non, pourquoi? Tu es une maline. Qu'est-ce que tu pensais? Mais, Tu bébé, pensais attends. qu'ici tu peux me mentir? Moi, t'es menti Et tu par pensais rapport que je ne à quoi? pouvais pas rentrer à cette heure? C'est Ah pas voilà, ça, je t'ai c'est surpris, ça. c'est ça. C'est ta. C'est ta. Mukanya. C'est ta. C'est depuis quand que tu es ici? D'abord, salut. Bonjour. Je ne savais pas que c'était mon cadeau, mais bon. C'est quelle façon d'accueillir les gens sur... Avant d'arriver chez autrui, je crois, on appelle, on prévient aussi. Avec quel téléphone elle va appeler? Et comment tu as retrouvé ici? Elle n'a pas de téléphone. Comment tu as su cette adresse? Depuis ce jour, akomi na adresse, mais tika la sur téléphone, te parce que na téléphone, te non elekaka te, merci. J'ai un téléphone. Et puis, m'appelle la bino, c'est rare écouter na téléphone. J'aime ma femme. D'exiger de ne pas avoir un téléphone, c'est parce que nalingaka kokabolani na motu te. Oui, c'est pas fidélité. N'est-ce pas, chérie? Je le sais, mais ce n'est pas une raison. Je t'ai posé une question à répondre 5, n'est-ce pas? C'est oui ou non? Il y a d'autres choses. C'est oui ou non? S'il te plaît, chérie. Il y a d'autres choses que tu peux faire si nous sommes à deux. Mais tu ne peux même pas faire semblant qu'il y a ma petite soeur là-bas. Ma petite soeur, elle est là. Tu ne peux pas faire semblant. Ne me dis pas que tu n'es pas contente. N'est-ce pas que c'est par fidélité qu'il a beau sur le téléphone? N'est-ce pas que parce qu'il a l'ingato, ça n'a pas tout parce qu'il a l'ingato mingi, c'est ça? Non, c'est tout ce que tu dois savoir, mon canard. Sois la bienvenue. Ça va sinon? Nabi, fleuve ebanda wapi esuka nde wapi? Fleuve ibandi. Fleuve ibandi wapi? Fleuve. Fleuve ibandi wapi? Ah, mais bino bato botanga na balingiston boyebi histoire ya lisola histoire. Ngai nazalaka sei wana. Bon, fallait oyebisanga likambo ya Livingstone wana na ndenge na yebiso. Po moto ayaki kofungola fleuve ezalaki Diego Maradona. Diego Maradona? Ye moto ayaki kofungola fleuve. Sikoyo moto ayaki kopesa biso ambusi ezalaki Diego Armando. Ntango Diego Armando apesi biso ambusi wana Diego Maradona si afungolaki fleuve. Diego Armando ayi kopesa biso ambusi, tokangaki ambusi. Ambusi toyoka wanti na wawe na mai ndombe. Mai ndombe. E mai ndombe. E mai ndombe. Toyoka mata wana ambusi na mai ndombe. Na mai ndombe tokomaki ambusi wana tosali bato ebele. Tozalaki na badidie ngoi budget ya Belgique azalaki wana. Empereur de Makosi, tata na mama Jimmy France azalaki, bamemi na Hussein ya États-Unis azalaka te? Azalaki. Arsène Hussein. Oh, Arsène Hussein koto ya Arsène mtaka mtaka ti vrai donc. Eh. Ya, ya. C'est que Mama Julie Yoka pe azalaki wana. Oh. Po Mama Julie Yoka, Ah. ye bazalaka ba pile na nzoto eboya mbindo. Claudine Lonzoka. Lonzoka. Eh, bazalaka wana. Bazalaka wana. Kasi biki oyo tokomelaka, tokamataka ngo pa Claudine Lonzoka. Eh. Ye moto abimisaka biki wana. Papa, naomelisa yo tolia tosolola. Eh. Mais mwana na yo naozwa ye kaka te. Nalobaki kitisa motema. Ah papa, oyo nasombeli yo eleki. Kitisa motema. En tout cas, lelo yo futa na facture oyo. Oh. Linga. Futa facture. Parce que ngai naza na posa mwasi. Eza kaka lelo, eza kaka lobi, eza kaka lelo, eza kaka lobi. Kitisa motema. Ah papa te, futa facture. Oh. Nazoyana. Onisani. Nabi nazoya yo futa facture. Soko matika mbongo nafuta. Ah, oh futa, yo futa mbongo. Na mbongo nini? Ah papa. Mwana na nazo. Oh, eyanga. Oh. Aza wana opesa yo. Yo tafuta. Ye, oh, ngani nafuta te. Naye kwa chema yeki. Kasi ye ndio. Opesa mbongo pana. Yo mtokomande te. Ete ngani nalobaki te, ye mto alobaki. Yo mto benga chintu yaka chintu yaka pe chintu machanga. Ngani, oh, oh, oh. Ah, pai ya ji. Ngana ka respect. Situ. Situ nabengaki yo te. Yinga mto abengaki. Bonga aboshani yo. Ah, kasi zongisa. Zongisa chérie. Zongisa. Bo oyo meya yeki ya. Ezalaki mingi te. Ezalaki ata pasi su. Tana ya manto respect pambe. Baba kia nanga boshime yanga mashanga me yo yongo pesha ngai bago po ani. Bayo ja vana okia. Ah, tika na kele kuna zo wa nzito bien. Apeshi ka mbongo te. Ah, zila. Ah, tuka wana te. Ah. Ye yo poisson d'avril te ko papa iya. Pesha ka mbongo. Tuka wana te. Mbongo epanza biso te. Mbongo Ebi. ekota wana mokili. Ah, ok te. Ah, tika ah. Ok te. Tika ndiko no te. Ah. Ola sanga bukana. Ngana ndeko no. Ya mama yi. Peshanga mbongo. Baya jo peshanga mbongo te oh. Oyo j'avais pas peshanga mbongo na osho mashaka. To mena mashaka shi. Oh. Mtima mtima bangi tika na kina. Mtima bana. Ah tika. O o tika chapa. Ah tika na. O tika chapa. Tika na kina kwa. Mashaka pesha nango ya ngati o tika chapa. Tika na kina. Yeah, o tika chapa. Ah. Oza sanga. O tika chapa. Oza sanga. O tika chapa. Ok. Merci, monsieur. On vous appelle qui? Pierrot. Je ne t'ai pas posé la question. Il a une bouche, n'est-ce pas? Je me nomme Pierrot, Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi. Oui. De la famille Ndombasi? Oui, la famille Ndombasi. Vous connaissez Charles? Oui, Charles, c'est mon cousin. Ok, merci. Sur la demande de ma fille, je t'accepte chez moi. Merci. Mais à une seule ou deux conditions seulement. Quelles conditions, papa? Tu vas passer deux tests. Ah. Ok, ok. Non, c'est bon. Si les deux tests, tu réussis, tu pourras alors avoir la main de ma fille. Ok. Pas de problème, papa. Ok. Lève-toi. Tu es un homme? Oui, papa. Hey! Papa! Ah, papa, non, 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 pas jusque-là, papa, hein? So, il y a il faut que je me dise, non, non, j'ai pas aimé. Pourquoi, chérie? C'est ton fils, pourquoi tu fais ça? C'est notre... Finalement, non, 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 pas la dernière. Je suis fatiguée. C'est mon père, ok? Je m'incline et puis c'est mon papa. On y va, il vient te taper, non, on y va. Tu as réussi au premier test. Si tu étais impoli, tu allais prendre ta didine et partir, sortir d'ici. Mais tu t'es humilié. Félicitations, tu es poli. Tu es un homme. Et tu es poli. Je crois que tu ne me manqueras pas du respect. Le deuxième test... Non, papa. Non, papa. Deuxième test, maman Mbatezati. Oh, il y a des tamates. Si, par hasard, dans la rue, comme ça, tu ramassais 100 000 $, qu'est-ce que tu vas faire avec? Par hasard, comme ça, oui. Sur une route, tu ramassais 100 000 $. Merci. Qu'est-ce que tu vas faire avec? Merci, papa. Et ça arrive que je ramasse 100 000 $. La première des choses, je vais garder ça dans ma chambre pendant 48 heures. Parce que j'aimerais être à la hauteur de cette agitation. Parce que c'est pas facile d'avoir 100 000 $ du coup comme ça. Je peux faire de bêtises. Mais je vais garder ça pendant 48 heures. Et après, je veux sortir tout ce qui était comme projet. Étant maître, là je serai maintenant maître de l'argent. J'aurai les contrôles sur ça. Merci beaucoup. Ce qui m'a retenu plus sur cela, je vais faire sortir mes projets. Parce que tu as déjà des projets écrits. Oui. Ok. Et si aujourd'hui, peut-être aujourd'hui, et ta didine, je dis, et son père n'a plus d'argent, il n'a rien, il est devenu pauvre, il n'a même pas un bon pantalon, une belle chaussure, des belles chemises. Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas renvoyer ma fille? Papa, si je dis je veux renvoyer votre fille, peut-être je joue avec l'hypocrisie parce que je peux dire aussi, je peux renvoyer la fille, ou bien je peux garder la fille, mais seul mon cœur aura le contrôle de ça. Mais ce qu'il y aurait, c'est que je veux faire pour ma future, comme vous avez dit, je veux remonter sa morale, parce que c'est pas facile. Ok, tu peux t'asseoir. Merci. Tu fais quoi dans la vie? Je suis coordonnateur d'une entreprise de la place. Coordonnateur? Ah oui. C'est ce que tu as dit? Oui, je suis coordonnateur d'une entreprise qui Meris. Donc, c'est la fondation Kimeris. C'est une entreprise Kimeris de Clarisse, maman Clarisse. Tu dors? Non, je réfléchis. Mais elle, elle vit là-bas en France. Ok. Prends ton temps. Prends ton temps. Coordonne bien ce que tu coordonnes. Ma, je t'accepte. Merci, papa. Merci beaucoup. Merci, papa. On vous laisse. Merci, papa. Merci, maman. Offrez à votre monsieur tout ce dont il a besoin. Oui. Merci, papa. Merci. Merci, maman. Le jour où j'ai vu ta photo, je me suis dit, sincèrement, c'est ma fille. Et je me suis pas trompée. Merci. Félicitations. Merci, maman. Sens-toi à l'aise, tu es chez toi. Merci, maman. Merci beaucoup, maman. Merci. Chérie. Mais c'est trop. On dirait mon père, non. Excusez moi pour la terme, mais on dirait qu'il y a un problème ya mutu. Je comprends pas. Non, mais soki eza boye nga malamu nazonga na Matadi nayebisa ba parents que nde oza nazokana oza no bien te na libala oyo oza à l'aise te. Non, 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 kozonga te. Ozonga pourquoi? Non te, il faut nazonga na nga. Nazonga parce que nayebisa mama nde ya boye ya souri kuna aza na kimia te oyo libala te. Oyo eza pa esclavagisme bato ya français baloba. Omoni ntango ye akosi alobi ke aza juste jaloux na ngai et tout nde acontrôla nga bongo asurveilla nga bongo. Omona. Omoni moto azanga mabe na ye te na babien na ye nde biso balobaka donc moto azangaka mabe te na badéfaut baloba bongo na biso mpe na baqualité parce que nasalaka effort badéfaut na ye ekoma baqualité mpo tobebana na ye te. Omona okozonga bongo te deja oye awa ka briske ozonga mpo okuti incompréhension. Non mais eza na ndenge mabe te nga nazongi na nayebisi kaka mama ke nde aza kuna ye sourire aza na ye bien te comme ça lokola bango baya mikolo bayeba ndeni baosala soit baoya ou encore bon il faut kaka baya mpo ma babengo eza te mpo batrouve solution parce que ko vivre boye te nko mosusu tolaka tolabi toyi kaka pika na ngi nga okufi tolobani. Parce que liwa mpona nini? Est ce que somi place janvier abeti nga bando ye a apo bakoganga na ye libala nyonso ata yo mpo kobala ezalaka na problème. Libala nyonso ezalaka na problème donc oyo nyonso eleka libala eza te fona ebenga mama nayebisa ye fona supporter parce que naza déjà na kati ya mariage. Non mais tonomona papa na mama kuna papa azali na makambo nyonso asala na mama mais baboti biso tokoli bakocontinue kaka bacomportement na bango pour dire que na libala il faut kosupporter. Toboyi te mais nde namoni ya lino c'est comme ça okozonga mpo signale nga mpe te. Non non lako non lako tova non laka vana kindi non laka na ngai yo mais c'est peut-être pas pour longtemps. Promets-moi que nyonso eleka oyebisa ngo baparents biso te. Ok, d'accord, je suis très contente. Ok, je te promets. Tango on est le roliawa. Merci. Teye mpe na biloko alia alobaka mambo ganga te. D'accord. Ah, mokali ya mesa ngo pangusa ngo bien te boye. Oui, j'accepte que obala mwana nga bozala na ye mais naza na posa ozwa un niveau, hein? Ozwa un niveau de là où tu travailles, oyebisaki nga bafutaka yo salaire à bien. Tu m'as dit c'est quelle agence que tu travailles? Papa, oui, bon, je vais dire j'étais à Kimeris. Oui, à Kimeris. La fondation, oui. La fondation Kimeris. Oui, malheureusement, j'avais pas, je vous ai pas communiqué parce que après Kimeris, je travaille maintenant à la banque. Ah, tu travailles maintenant à la banque. Étant gestionnaire. Ok, j'aime tout ça. Tu cherches de voies et moyens à être grand, mais je veux que tu sois vraiment à la hauteur d'épouser ma fille parce que je veux qu'elle ne manque de rien. Alors, je parlais avec mon partenaire, Gilbert Ndongala, FMI, avec sa femme Rose Sita, et Nasola Kinabango. Bon. En fait, tu ne veux pas quitter la banque et travailler à mes côtés? Oui, papa, c'est une bonne idée, merci. Il y a moi, il y a Gilbert Ndongala, il y a Achille Lukondo, et il y a aussi Jackson, Il y a Jackson Mouya Aigle Mouya Blanche Aigle Blanche. Et Fabrice Mouya. Voilà. Mais chérie, tu sais qu'à la banque, on me paye bien, je travaille. Je vais doubler la mise. Ok. Si on te payait 1000, je vais donner des 1000. Et soyez sage. Merci. Vous avez l'argent d'un bon maître, un mauvais serviteur. Tu connais? D'accord. Voilà. Et Merci beaucoup, mon papa. D'emblée, déjà. Merci beaucoup, mon papa. Eh, merci, chérie. Est-ce que tu sais conduire? Oui, j'ai une Jeep. Tu as déjà une Jeep? Oui, avec une Bah, je sais conduire. C'est bon. Bah, c'est pas trop grave, hein. C'est pas vraiment une Jeep neuve. C'est juste. Ah, bah, tout C'est ça que j'ai dit à papa que ça c'est une bonne occasion. Et aller chez mon partenaire, là où on vend le véritable Jeep, quoi. Vous prenez le Jeep. Ah, papa, ça. Merci, merci beaucoup, mon papa. Merci beaucoup. Et je vais demander à maman de donner Quelle surprise. Ne me prends pas mal. Je suis ton père. Oui. Merci, papa. La politesse que tu as manifestée l'autre fois m'avait surpris. Merci. Ok. Tu attends juste 10 minutes. Hein? Ça va. Merci. Toi, il y a Diamène pour ton. Dieu te bénisse, ton mec. Merci. Merci, j'arrive. Je rêve ou quoi? Non, je vais. Ça va double salaire en banque. Yo mpe biloba lokoleki yo baotuna soki kopusa olobaka wiyoba nana voiture voiture na mabe mabe wana. Winnie. Hein? Oui, Pwani. Sepela. Sala feti loba. Nazalaki na raison. Mwana ngai ayokaki nga te. Hey! Nazalaki na raison. Ntango tata azoloba, olingi koyoka te. Tala pasi okumi. Okomomela bed prince. Yubela masanga. Okiopana bo bed prince. Pwene ngono sotia pielo. Ozobakisa pasi likolo ya pasi. Oti kwiti. Obusani hata nkwiti esila. Frère, frère wana, frère nani? Priska mutu. Eh, alobi basunga na Nzambe te. Olingaki osunga Nzambe. Ta pasi tukumi. Yo mwasi okamati sage mobali na yo, ale okende obabimisa mbongo minerval, obanda osumbela Piero. Tala place Piero asukisi yo. Tala place Piero aye otika yo. Ezalaki lela nyonso tata Piero, tata Piero, tata Piero, tala Piero asukisi yo. Upema. Upema. Ah, Piero. Ah, mokili ezalaka kaka boye. Wela yimba yango te, wela loba yango te, wela yimba na bajimbo. Ozadila pani, odili pani. Wela yimba yango te, tobandaki nga na ye na pasi ye. Ntango ya mwana longwa, longwa, ki tika molai, longwa. Kenda kuna ndako, longwa. Tena na kitu wana. Olingi okufa mpo na Piero. Azali mobali na yo te. Soki aza mobali na yo akokosala oyo azosala. Esili. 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 Ah. Pielo, Pielo, mwana bandi otangisa moye misu Pielo. Mwana bimisi mbongo atangisi yo kalasi. Kama te yenga yenga saki ozalanda pasa kizengi. Okokubongisa ye. C'est par là, papa, je voulais juste vous informer parce que vous avez dit, dans cette famille, je suis comme l'aîné, étant garçon. Et... Tu es comme l'aîné, bien sûr, mais tu n'as pas d'autorité sur ta femme. Hein? Tu n'as pas d'autorité sur ta femme. Hein, Pierrot? C'est toi le chef. Oui, c'est moi le chef. Mais quoi? Mais quoi? Des fois, Princesse demande l'argent et elle dit souvent... Est-ce que tu as droit? Hein? Elle me demande l'argent. Non, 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 sur le travail. Si Mais tu c'est ne moi mets aussi pas... qui Princesse te demande l'argent, tu n'es pas obligé. Si tu ne mets pas de la rigueur, na musala, musala ekotambola te. La fois passée, molobi nanga, oh non, papa a dit londolé, beau comme un dieu, na papa et na maman, la plus belle mamie de Gagny, Domitille Makenja, Basengi Binombongo. Hein? C'est moi qui ai autorisé. Non, Eh, mais je parlais à eh, papa. toi, tu vas souvent à l'agence de demander de l'argent. Pourquoi? Mais princesse, moi je ne te comprends pas. Moi je t'ai On éduquée t'envoie ici. de demander Est-ce que c'est de l'argent important? là-bas. Chérie, attends, nous sommes Eh, papa et maman. eh. C'est la famille, s'il y a un problème, on Eh. va en parler. Princesse. Papa. Oyebi ke à deux fois tu te comportes lokola mwana mwasi moko boye auta na vie moko ya pasi, sikoyo a retrouver mbongo, il faut asala du n'importe quoi. Mais okoli na mbongo. Non, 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 non. C'est pas obligatoire qu'à chaque fois tu as besoin d'argent, ok, mobali non, donne 15 000, donne 10 000, ojite, yebisa ngai. Bato ya nani? C'est toi qui es venu. Ezali makambo ya Princesse. Et puis mobali batiaki misapi te. Princesse. Yo so mona nga na tia papa no misapi. Baisse ta voix. Maman, c'est ma façon de parler. Je suis comme ça. Ok, Quand je désormais, parle, Pierrot, désormais, ne donne plus rien. Ah, ma papa. Ne fais rien sortir. C'est Soki mon okopesa- entreprise, non. c'est mon argent. Soki okopesa ye mbongo, pesa ye na salaire na yo. Voilà. Pierrot. Soki okopesa, donne sur ta salaire. Ayebi salaire Ton na soki salaire. ezalaka combien? Yeba Donc, sikoyo kopartage kopesa part na ye. te, Pas chez nous kopesa ici. te na salaire, soki na compte na biso. Sur ton salaire, oui. Ah, c'est quoi ça? Ok? Papa, est-ce que vous très bien que tanti Karine Manessa est malade? Abenge nga latindele mbongo. Bino bozelaka ba mbongo ya poto pwani. Tika biso bata kin to tindela bato ya poto te, papa. Ah. Écoute. Karine Manessa ti asengi yo mbongo te. Yo nde moto otindeli Karine Manessa mbongo po asombela yo ba biloko moko à partir ya Même poto. si Karine Manessa avait besoin de l'argent, Abenga yo? elle allait me demander. Angasenga ngang, ngande grand frère à Karine Manessa et pas toi. Désormais Pierrot. Ah, ne me touche pas. Voilà. Pierrot, désormais, aucun euro, aucun dollar, aucun franc ne doit sortir de la caisse. Avec votre permission, je voulais rentrer. Merci parce beaucoup, que merci beaucoup, mon boulot. Oh, toi, allez, viens, j'arrive. Et qu'il reste? Non. Arrête comme ça, comme ça va. Au revoir, princesse. Au revoir. Au revoir, tonton. Ok, Béni. Quoi, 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 quoi? Je n'ai rien dit. Ouais, on va n'importe quoi. Ah, ça, la mission, mon, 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 biso. Viens, Kende. Le téléphone. Hé, hé, hé. Viens d'abord ici. Rentre ici. Assieds-toi là. Protégez son nom. Princesse. Maman, je veux vraiment Aussi, hey, écoute-moi d'abord. Nous sommes mon ami, nous sommes papa de mon autre. Aucun jour. Yo so mona mobali nga na tata na wa loba nga na wa loba. Aucun jour. Libala oyo ozoluka libala ozalaki awa. Nalingi na bala, bozotika nga libre te. Libre. Eh, bolingi mibali na tolingi mobali na yo. Topesi ye mosala. Mais yoka nde moto olingi obebisa parce que lobi lobi tomona ye aventurier. Lobi lobi tomona ke ayebi ko gérer te. Lobi lobi tomona ye moto mabe. Yoka nde moto ozotinda ye. Libala yango baloluka nde yango oyo ya ba manquement. Princesse mbongo olukaka mpo osalela nini? Balola misu no libanda. Balola na. Te balola na misu no libanda. Mutuka wana eza ya nani? Réponds-moi! C'est à toi. Et tu veux quoi alors? Maman, j'ai aussi des projets. Je te demande, tu veux quoi? Maman, j'ai aussi mes projets. La mort de ton père ou ma mort? Tes projets? C'est personnel. Personnel. Oui, maman. Avec l'argent de qui? Est-ce que yo osala mosala? Entreprise ya tata ne bando tula moto akosunga ye aza te. Est-ce que tu as toi, tu as quand même le temps de réfléchir que nakoyo aider papa nanga? Si aujourd'hui quand même on a eu un fils, Nzambe atindeli biso mwana mobali qui réfléchit, oyo azolinga bolamu ya famille oyo, yo oza wana mpona kokende kodétruire. Ok madame. Belinda viens. Yango otindaki akei abengi yo sikoyo nazoyiba te bana oyo soki eza nini ya liboso ake switi te ya mibale mpe ye mokani yango switi te telefone elekaka te nzambe ngai naza na sasi te mobali azalaka bongo te ntango osoli na mwasi na yo te likambo oyo eza boye te eza yo be otelemi mokanya akende akende nayebi te kisasa yango to mpe ekoma ngubu ekoma njondo oyo emelaka bato nyama ya mai njondo nzambe mpana suri akei mm. ngubu ameli ye mpe mokanya akei ngubu wana njondo nyama ya mai ameli ye lisusu ah, mbote yaka yakozwa pasa mwana na yo makambo na papa na yo pasi boni mwana na ngai ngai mama na yo nazoyokaka mabe omoni ngai naza awa te obengani naza te na nalingi nalala mpongi mwana nalala na ngai eyali te nazotuna yo yo na nalingi nalia moye mpe nalia na ngai eza te natelema boye nazokoka kotelema te navande ti osimba te mpona di na yo Diane nazotuna yo mama bobengani abengi nga ta depuis akenda nga na yezo nde bainformation epa na bino abengi te numero nelekaka te namekaka na facebook azalaka mpe su connecte te nazoyeba ah! so problème yango likambo yango nini mpo fese nde esika bokutanaka mpe na fese yango mama nalobi fese yango esengaka courant mpo esala aza connecte aza na connexion te yango nayoka ke mokanya alandi kuna na kini Ah. na mokanya akei mpe jero oponi ekakemi nzambe ebongo ngai yama na tata na ye ezosimba te mpona nini abe mpona mokanya en tout cas mama na na kimia te problème ezwi suri ngai nazoyeba te problème ezwi suri nayebi te na mokanya mpe moto alandaki ye mokanya mpe Bandeko na yo ya basi soki baozala na fesi yango lobala bango tata ashiriki makasi ata mokolo baozala kolompre na fesi yango yiloba tata aza na kanda makasi izalaka te mpo nini koswisanga motema te oza na bato te na kisasa kuna bato ebele baza na kini eza na ndeko mpe kuna mais nameki oza ndeko na mopono eh, baba mopono mopono basalaka ndumba nayoka bino baloba mopono bino nayebi oza bandeko kuna ekobokolo ekobolo esi ezalaka wana alba mopono numero combien alba numero combien parce que avanda na mopono numero asalaka ndumba ti mama moni vike babebisa eyaka kala eh, mopono pene bandumba mebonga nango bato bakoma normal bakoma ovanda bato bakoma kovanda na mwasi na mobali mpe bovandi kuna eza bendumba te ete oza tiere bongo na bambole Ngai nayebi te, nayebi eloko mosusu na kosala te. Mwana na ngai Kisili akei, mukanya akei, toza be boye, totikala be maboko mpamba na bavoisine na ngai. Omoni mama wana azolamba awa, ngai na bango, ye moto akoma na akolambelaka ngai mpo nazokoka na kosimba nzungu te. L'expérience de la vie. Je ne blague pas avec toi. Sincèrement, non, ça va non. Comment l'être? Comment l'être, non, Ipso? Comment, comment, nini? Il faut na biso mfuko. Il faut na biso mfuko comment? Il faut na biso mfuko comment? Comment? Bonjour maman. Imbécile, effacé. Comment bonjour maman? Bonjour maman. Nalingi nayebisa bino. Je crois pleurnicher. Nalingi nayebisa bino ke naza na posa nazonga Matadi. C'est ça? Yo koma nazonga, koma nazonga Matadi bien. Wana komi Matadi, nazonga Matadi. BD. Ok. Tonton Jorvi alingaki nga mingi. Alingaki nga mingi. Il m'a fait des cadeaux. Abi comment cadeau? Cadeau. Il m'a fait des cadeaux. Nga nde kanga monoko, kanga monoko, mwana na oboma yo. Nga nde na se comporter mabe. Naza mwana mabe mama. Koma naza mwana mabe mama. Nabebisi libala ndeko na nga. Koma bongo koma. Maman ça va jeter koma bongo koma. Moni lo jeune na tongo. Na moni lokola olingi kobandela ngola. Naza mwana mabe. Nyonso ekomeli ya souri eza nga moto nasali yango. Yo. Oboyi okoma? Ceinture. Masasi mwana nasalaki. Nyonso ekomeli ya souri eza nga nalukaki yango. Nga naluki yango. Na force nabima na mobali ya ya souri. Na force kobima na mobali ya ya souri. Koma bongo. Ngai. Nabi koma ke yo ndo force kobima na ngai. Koma bongo. Koma bongo. Kom na force na osala lote na force nabima na mobali ya souri. Mama bolimbisa nga. Eza makambo oyo nalingi koya osala na Kisasa. Asigné na Kisasa. Telema sikoyo tokosa ya suka. Beta yo na yo bomu pamba te ma tokosa ya suka. Non bien, mokanya. Eh, oboya. Nakoti ono biki na kingo. To kuna place nakoti ngo wapi? Nakoti wapi? Ah, namona kingo obanga te. Nakoti wapi? Awa. Nakoti awa. Eh, tika. Siko telema. Tema malembe tokende. Tema nakoti. Nakoti biki te. Ya balobi ya Kisasa te. Toke na chambre. Ya Kisasa. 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 Kanga nanu monoko na yo, kanga. Yoka nsusu okote oke libala nde na okangelo te. Mais suri ose comporte mais bien. Kuma yo okenda libala banda okende obengaka te eloko te. Yo omoni libala yango nini paradiso oyo tobwaki papa na yo na mama na mukanya awa akumi te biso toyebi aza epa na yo. Alungwe kuna me awa akumi te. Mokanya aza kuna yasui yasui atuna mokanya. Zwana zwana mama gangelo soki asisi ogangelo nga mpe na gangelo yo ya suka ma mama na bino. Ayo suri. Tana litoi. Ya. Eh tamu Ya nini? Mokanya aza kuna na ya. Eh wapi wapi? Azongaki wapi? Awa azongi te. Nano awa akomi te. Yo totunaka te mokanya akomi. Soki mokanya akomaki awa kambe babengi yo te. Eh? Mo? So why? Azalaka je ina? Ouais. Ondokemi te? Suri wole bona bobe hein? Jana ngai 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 bongo na ngaka te. Suri. Sure ouais. Ondokemi. Je lui ai cherché partout, je ne lui ai pas vu. Nazoyeba te soki ake wapi na chambre aza te na salon aza te na cuisine aza te pendant tout ce temps nga nazoluka ye bamikolo ebele azomonana te nabengi baparent na nga mpo nayeba soki baza kuna na matadi aza mpe te akomi mpe te bamoni ye mpe te eloko moko mpe te bango bayebi kaka aza epa na ngai. Tu parles de Moukani? Oui. C'est comme si tu es en train de chercher une personne vivante dans le tombeau. La personne qui n'est plus ici. Oh, ye moko akomi lettre na ye arabache bakomeli akorabache. Elle est partie. Mais yo retourne pas là-bas. Voilà, ouvre encore. Okai aza place nini? Je l'ai avalé. Et puis pourquoi il y a plein d'harmonie? Mpona nini harmonie eza esu te na ndako? L'élégance que tu arrives. Pardon? C'est parce que toi-même, tu ne crées plus l'harmonie. Je ne crée plus l'harmonie. Tu es devenu trop brutal. Quand tu m'aimais au début, tu étais doux, mais je... C'est comme toi aussi au début, tu étais soumise. Je tu ne parlais plus trop, pas du tout. Tu ne parlais pas trop. Tu étais une femme qui m'a montré que tu m'aimais. Chérie, je ne mérite plus qu'on puisse avoir bamakambo ya boye lisusu. Naza na mposa ocomprendre ke mokani aza lisusu awa te, alobaki azongi ne Matadi, aki kosala vie na ye, azongi pa baparent, akomi lettre arabache bakonnerie. J'ai pas voulu te montrer cette lettre parce que elle a dit du n'importe quoi. J'ai la preuve, je la garde à raison d'enquête, à raison ya bamakambo. So azomonana te ke osalaki ndumba na ye, c'est qu'elle a voulu peut-être kosala na ndako na yo. Pourquoi tu veux te soucier pour une personne qui ne t'aime pas? C'est ta sœur, je n'en disconviens pas, mais voilà, elle ne t'a jamais aimé. Quoi? Tu as de preuves pour justifier votre accusation? Je ne vais pas avoir de preuves, t'as me ramené de preuves parce que ça va créer une division. Moi, je suis pas un homme qui sépare les gens. Je suis là pour kosangisa bato, mais éviter une personne oyo aza mabe dans le calme. S'il te plaît, chérie, il n'y a rien comme problème. Je ne connais pas là où Mokani azali, mais ayebisaki nga akoma na lettre kazongi pa baparent. Et ce qui est bizarre, eza que alinga jamais koyebi soki elle veut partir, elle veut rentrer. Akoma la lettre, oza na lettre yango? Si, j'ai cette lettre, et mais je ne vais pas te la montrer parce qu'elle a écrit de sottises, que de bêtises. S'il te plaît. Je peux voir la lettre? Est-ce que moi je peux te mentir? Je sais que tu ne peux pas me mentir, mais là-bas. Tu crois en moi ou pas? Attends, s'il te plaît. Crois-moi, s'il te plaît. Je vais croire. Voilà. Tu en fais tellement. Tu sais. Et j'aime bien respirer dans ça. Sentir ta chaleur. Respirer. Je sais pas moi, respirer ton oxygène. D'accord? Abaisse-toi. Abaisse-toi. Je t'aime beaucoup. Et pour le préparatif au Saliboni. Mais papa, je pensais une salle à niveau à Bandal. Une salle à Bandal. Oui, une salle de fête à Bandal, tout près de la mairie. Tout près de la mairie. Mais c'est propre, c'est propre. Oui, C'est c'est propre. Vous avez invité combien de personnes? Jusque-là, on avait dit juste 150. 150 personnes. Oui. On avait dit la famille 50, ma famille et puis Et la famille Pierre 50. Ndombasi. Oui, papa. C'est ça que je suis une grande personne. grande personnalité dans cette République. Alors, je ne veux pas des petites salles parce que je veux inviter mes amis à moi, mes amis architectes. Willy Mbouilou Koussa sera là. Pierre Malongo Malongo Pierre sera là. Ainsi que d'autres amis du gouvernement, du gouvernorat. Bakozala wana, la petite salle contenant 50 personnes. Non, moi je veux une grande salle. Une grande salle avec 400, 450 personnes. Et les restes, pff, sois calme. Je suis là, je vais t'épauler. Ça va? Merci, Je suis là, je vais t'épauler. Sois calme. Mais cherche une grande salle, une très grande salle. Moi, je vais t'épauler. Ça va? Merci, papa. Ok, merci beaucoup. Merci. Bonne allée. Merci, papa. Allô, chérie? Ouais, je suis à la maison, j'étais avec papa parce qu'il m'a demandé par rapport aux préparatifs. Tu imagines, chérie? Papa, papa Lobi, Azoé Polinga, il a dit, même si pour ma salle, tout ce qui n'a pas la bouille, il faut que 400 personnes, et puis moi, on nous son charge. Chérie, tout à son, je te jure. Je suis ici, je ne suis même pas parti, c'est la binanga. Donc, bah, aïe, oui! Tu vois? Oui, en fait, imagine d'aller 10 000, hein, ça va coûter, hein. Oui, 400 personnes, ça coûte 10 000. J'arrive, j'arrive. Attends, tu m'attends au restaurant. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene.